Ya matondo po mobulu ezali te, ekozala mokolo ya fete. Tosengi biloko ya kolia. Tosengi ba nzete ya tolo. Tosengi ba usagers. Alors kuna ekozala mokolo mwa lenga, mwa eyenga, oyo nyonso bakozala na biloko wana ekoleka awa, mais mobulu ezala te ya Nkamba. C'était tol, c'était numero 10, c'était numero 8 et puis usagers mpe na biloko ya kolia. Mokolo mwa matondo. Bon, boyebi programme na biso ntango tokobenga drapo kaka ekoleka defile nyonso na nsima. Bon, sika tosengi tata Madodo drapo na nzela. Ebongo naya kokɔtaka soko di bosilisi matei ekozalaka na ngai esengo te pamba te namesani na ndenge wana te motu nyonso to ntango akomona ngai akoloba me ndenge nini wana ntongo nyonso avanda kati na ndako na ye ebongo ntango libondeli esili matei masi masili yango wana ya koyaka ngai ekopesa nga soni epe mawa bino moko bosi boyibi ngai me soko bomoni boye likambo ezali nzutu ezali eloko moko tellement fragile ya solo na nzutu na molimo eloko eleki fragile ezali molimo kasi molimo yango obombani na kati na ndako ndako oyo tobengi mosuni mosuni elingaka maoyo ya ye molimo mpe alingi oyo ya ye ngai nakokaki ete lokola nazali na penepene na porte ifo ngai nakɔtaka liboso bino nde bolandaka kasi sikasikawa nakoyaka toujours bino bosi booki matei manso ngai naya koyaka fièrement alors ntango bosi kosala ah kasi ye baba ndenge nini aza kolala kaka wa bongo wayaka retard pamba te mosuni mozali malamu te mama mpe ntango akomona boye akoki koya te pamba te eza kosala ye mpasi fanda nini ntango mosusu nalingi eloko soko bomoni nazali na bande na loboko mingi esali bino mpasi mokolo oyo bamonaki ngai na bande baleli lisusu pamba te bamonaki nde nazalaka na mpasi kasi sikasika nazwi mpasi na ntina nini na mokolo mosala moko mpe na poso eleki mama bango mibale baye na ndako ya nzambe ngai natikali na ndako kasi namonaki ete malamu nde nasukola mai ebien mai oyo pamba te pression kozalaka na yango mingi te na ntongo mpo ate kuna na kati na chauffe oyo na ngai mai maya mayaki te malamu nde na nasengi na mama avant nde aya tiela nga mai na na moto eh, mama atii nga mai na moto ntango namoni ekomi 8h30 namoni malamu nde nakenda kosukola ebe ntango namemi kantine na loboko na ngai ya mwasi na souleve mokongo esali ka ebe nakwei nsima ebe mai ya moto wana ndenge ezwilaki makasi moto Yango nde esupanaka na ngai, kasi solo Nzambe azali Nzambe. Soko boye te ngai nde bokomona ngai te, bokomona ngai te ndenge na libanda nde nzutu nyonso tuna makolo nyonso tuna nazikaki. Kasi Nzambe kaka azali kaka Nzambe. Mai majongelaka ngai na loboko na lokolo, kasi ndenge nalobi, Nzambe azali kaka Nzambe. Nakoki kolongola bande, kasi lokomona loboko na ngai ekomi mwindu, pamba te ezikaki mingi. Kasi Nzambe asi asalisi, bokomona yango lisusu te. Nde mputa kobima ngai, mputa kobima lisusu te, ezala na lokolo, ezala na loboko. Mpo na nalobi boye, ezalaki na yango ntina te napesa bino histoire wana, kasi mpo na koloba ete mposa na ngai ezalaka mingi ndenge bino na ngai tokamati mokumba oyo mpo ete tokomisa yango esika elaka. Donc nakoki kotikaka bino te nde bookaka matei. Papa aza kosalaka fiere mpo na kati na ndako, pamba te nzoto ezali malamu te. Lobi bozalaki awa, namekaki mpo ete naya, kasi natali mokongo esalinga mpasi, najungi na ndako. Namonaki mpasi ntango papa de la ville alobi mama aya kosilisela bino libondeli. Mama asalisi, esali ngai mpasi ntango mama Mikala asilisi libondeli na koti na chambre. Vraiment namoni mawa. Lobi ezalaki le 6 juin. Le 6 juin, tonéglige ye date wana mingi, kasi makasi matata Nzambe mamonanaki na mokolo wana ma le 6 juin 1921 wana. Nzambe alobaki ete ye moko atindaki papa. Yango wana nde makambo wana malekaki na ndenge wana. Ngai moko nakomitunaka ntango, pamba te namonaki ndenge baya kokamata papa e ndenge mobulu mokotaki na Nkamba. Kasi namoni babandi kobeta papa kuna e, kasi namoni papa aye kozwa biso, ake kotika biso na Ndimba Nkenge, azongi na ye. Oh. Ekuna baya kotutaka ye e, kasi papa akozonga lisusu kuna nde e bato bazali kuna esika wana kaka tozalaki ndenge tovandi. Bomoni ngai kaka awa. Ale tata ayekamata ngai, papa Mfwambaza na mama, papa kulutu, esika ya papa kaka bakamiti biso. Soko eloko nini ememaka biso ntina Ndimba Nkenge, tosali même 2 minutes te, tokomi na Ndimba Nkenge. Me tokendelaki na eloko nini? Ntango tomoni tokomi na kati na esobe, oh, tobandi kotalaka. Kasi esika totuni mama, me esika nini tosi tokomi? De kisa motima, ah, tovandi, tozali kotalaka ye. Papa ajongi ndenge na ye ndenge mosusu. Ntango baye kolongola ye na angelu, ndenge bazali kobetaka bamama mikala wana, me angelu oyo elongwi na nzete ya safu. Mingi bamusicien bomonaki nzete wana e, mingi mpo tosalaki ndako ya Nzambe, totimanaki fondation, tomonaki. Soko tomonaki te wana na mwa lidusu wana, angelo nde abimaki. Me ntango wana biso eza na biso na Ndima Nkenge moke moke, papa ye kokamata biso, eke kotika biso zamba mosusu. Oh, ekesi yo papa, ndenge nini osalaka biso boye? No ngai nalingi te nde batungisa bino lokola ngai. Bamama na batata, Nzambe azali Nzambe. Ye azali na méthode nyonso tu ya kobikisa mwana na ye. Yango wana tozala na makasi na likambo oyo tozali kolobila, na makambo oyo nazali kotungusa bino mingi. Na se nalobili bino yango, bosi bomoni yango na déjà na miso, me oyo ezali koya, okomona yango soko ndenge nini yango ekozala. Totia molende, tokamata makambo na biso serieux, tozala na bolingo monene. Naokaki na ntongo na radio ndenge papa Kalonzo ateyaki na papa Elebe ya solo mingi bakobenga biso oh, me mpo na nini lingumba yango ntango mosusu ezala kaka lingumba ya bato mwindu pamba te ye papa aza kolobela kaka bele toujours bato mwindu. Heureusement natamboli, soko natambolaki te nayebi kaka nde biso banso tozali ego. Or ke ndenge na kotambola na ngai ye nasi namoni ete solo tozali suka. Ntango nazalaki wana naoki ntango basali présentation moninga na biso oyo alongwi na Israël, nayebi te soko oyo nasololaki na ye mbala mosusu wana. Je vais vous appeler après, asseyez-vous. Moninga wana ntango namoni ye azali muntu mwindu, azali israélien. Eh, likambo nini oyo? Na 66 25 décembre ntango tofungolaki ndako ya Nzambe ya Matete, mokonzi na mboka na biso ayaki oyo Mbuta Masamba Deba atindaki ministre de l'Intérieur na ye po ate a rehausser de sa présence cérémonie wana. Mais ntango tosalaki premier tour po ate na zinga ndako ya Nzambe na biso, naye kobeta na porte mbala ya liboso, mbala ya mibale, oyo nalingaka na mbala ya misato, mokonzi na mboka question apesi ngai encore, alobi ah, mosala esili nanu te, il faut nasala tour. Ye mpe alandi ngai ti ntango toya kofungola ndako ya Nzambe. Me bato bayibelaka yango ntina te. Ntina nasalelaki wana bato oyo bato mwindo baoyo bazalaki na Ethiopie, mokili na bango wana etikali moke tokoyiba sekre wana. Bango bato mwindo, ye mpe azali kaka ye moto mwindo, ndenge nini akomi israélien? Ekuna mpe bayambi ye. Baoyo bazalaki na Ethiopie mbala ya liboso bakei, baisraélien baboyi bango nde bino bozali bandeko na biso te, bino bozali bato mwindo, ndenge nini bokomi bandeko na biso? Mbala ya mibale baboyi bango, mbala ya misato ale baye koyambana. Ah, ya solo bozalaka bandeko na biso. Otali papa Simon Kimbangu akei na porte, nalobi ni bino yango na 1948, ntango wana nazalaki mbula 30. Papa Simon Kimbangu ye ezali kozwa ye, alobi ah, ya solo yo omoni mpe mpasi mingi banda 1921 oyo ozali kaka na boloko, okangami kaka kuna mbula 29 oyo ozali awa na kati na boloko. Ano malamu nde oya kozwa eloko na yo. Papa alobi te, po ate esalama ndenge wana te. Eh bien, papa andimaki, tokenda. Bakei na porte wana, boyibi ndenge théâtre ya bana na biso bajeteki. Abeti na porte, bafungoli, batali mutu mwindo afukama wana na banjelu. Bazongoliki ndako ya Nzambe esika wana mokonzi azalaka na trône. Eh bien, bazongi, baye kokanga porte, baye kozongisa, tomoni mutu te. Yezu alobi hey, ndenge nini awa bino bokobetaka porte te? Oyo aye kobeta porte awa, bino bolobi bomoni mutu te, bodikambo te, bavwandi. Deuxième fois la même chose, troisième fois Yezu alobi ngai nake kokamata ye. Tata mpe alobi e, kasi ngai natikala sikasika. Baye kofungola porte epe sikasika oyo tata Simoki mbangu na Nkolo Yezu bayambani. Alors esika bato nyonso bafukami, banjelo bafukami, balobi ah, me mpo nini obombamaka na biso boye? Alobi likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango. Tata alobi lelo te. Nakozwa eloko na ngai soko ntango na yango oyo tookanaki mbula 30 soko esili nakozwa. Donc yango wana nde le 12 octobre 1951 papa nde akufelaki na ye, mpamba te ezalaki date elaka. Asali mbula 30 na kati na boloko, ntina mosusu te, condamné à mort le 3 octobre 1921. Donc bakokaka ko exécuter ye le 4. Sikasikawa le 4 octobre 1951 papa abimi na ye na boloko, alobi na kokota lisusu te kuna, ndako wana ezali lisusu ndako na ngai te, nabimi libela. Papa abimaki libela tina le 12 octobre, mosuni na molimo bikabwani, akei na ye esika wana. Sikasikawa azali na yo na ngai awa, pamba te solo ekobungwa na lokuta te. Na mwana ndeko na ngai wana tosi tosololaki na tata wana, soko aye kobimisa makambo mazali na ye, bino moko bokokamwa. Preparation oyo tozali kosala ndenge mateya ya tongo ya tata Yelo Kalonzo, ndenge naokeli liteya papa Yefa, ndenge naoki balimboli circulaire oyo nga nasali, kotambola oyo natambolaki, nakutaka mpe bato mwindu kuna na Israel, kasi bato wana bazali na bango bato ya libre te. Bango bazali lokola bamumbu. Tokutanaka na mur de Jérusalem, nalobaki na bino yango, tozalaka na bena ye bien. Ntango ngai namoni mwana mwindu abimi na mur de Jérusalem, alakisi ngai libumu, alobi ete naza na nzala. Nazalaki na 20 dollars, nabusanaka likambo wana te. Natii loboko na poche, nazalaki na 20 dollars, napesi na mwana mwana, pamba te namoni ndenge nini muntu mwindu makulungulu na kilote ya mwindu na mwa blouse ya mwindu. Ngai nayibaki te, nde patron na ye moto atindaki, kenda kuna, bato wana baza koya, bandeko na yo bakopesa yo eloko. Eh bien, ngai napesi, naleki na ngai. Ntango tozali kosolola, eh bien, namoni patron wana ye aye kobotola mbongo wana ngai napesaki na mwana wana. Bena mpe azalaki na ye esika wana, ntango amoni ye mpe akangi loboko ya mbuta mutu wana, ale abotoli ye 20 dollars, baswani. Ngai nayibi na ngai anglais te, bena bakamati na monoko anglais awa, batuntani solo. Bena alobi papa apesi yango na ye, ye alobi tie yo oyibi te, ye azali mumbu na ngai, bankoko na ye na bankoko na ye, bakoko na ngai bato asumbaka ye, donc ye azali esclave, aza na droit mpo akozala na mbongo wana te. Bena alobi lokola olobi boye, ali akamati mpe mbongo, ali atii na poche, na kojungisa mpe te, yo okenda kolia, mwana na biso amona pasi, muntu mwindo. Nasi napesaka bino masolo wana, soko natambolaki te nde nakoki koyiba makambo azali koleka mokili te, kasi Nzambe apesi ngai liboso nguya natambola na mokili nyonso tu, namoni ete biso bato mwindu tozali nsima. Linguma na biso ezali mpo na moto ya mwindu kaka te, ezali ka mpo na mondele kaka te, jaune te, rouge te, biso nyonso tu, pamba te tolongwaki esika moko. Bolimbisi oyo tokosenga, ndenge nalobelaki bino mokolo moyenga, ntango oyo nazalaki maladi, bapasere wana bayaki kuna na lotende na mwana mwasi wana na mwana mobali. Eh bien, ntango bayaki kopesa nga mbote ya suka na ndako, bango balobaki ete likambo yo olobi esali biso mpasi, bino bokosenga bolimbisi mpo na lisumu ya tata Adamu na mama Eve, ebongo biso biso totundi na mbindo e tobusani nzela ya solo. Nga nalobi te, c'est-à-dire biso tokoboya muntu te, mais biso Pamba te tomoni nde mpasi na biso na bino bokeseni bozali. De ya solo, les apparences trompent. Pamba te bino bozali kosala boye mpo ete lomibongisa. Biso nyonso malamu nde tozala na programme, biso mpe tokosalela yango. Yango na bamama na batata, biso tokoki kozala xenophobe te, pamba te papa alobaki meme na banzembo toyokaki yango na monoko wa papa na bamundele na bato mwindo na baoyo bato bazali bato minene na baoyo bazali bato moke moke. Ndenge nini? C'est-à-dire les riches comme les pauvres, biso nyonso tu ndenge esi esalami, ndenge tata moko ete alobaki na bino lobi kuna na Afrique du Sud. Nde lobi nde ezalaki benda bika bandimi na biso ndenge na mokolo ma mitano na mokolo ma mine babongisaki po ete bakoka kosenga bolimbisi. Mais heureusement papa Dias azali kuna, batelefone ngai, nalobi ezali lobi te, le 6 te, ezali kaka banda le 12. Bango bamibongisaki. Na putu la même chose, bele na butu tolubani na papa Diakano. Nde heureusement otelefonaki biso, nde biso nyonso tu mokolo mwa le 6 nde tolataki basak. Donc esika nyonso bazali kojila, toprépare. Ngai nalingi te nde toéchouer, tolata basak bele ya libanda ekona na kati eza na biso ndenge mosusu. Tomipetola bamama, tomipetola batata, tomipetola bana, pamba te likambo na biso esi ye ebelami. Ezali ntango na yo na ngai tozala na préparation ya kitoko. Bolingo ya ndenge wana emonani nanu te, ndenge na kotosa mibeko emonani nanu te, ndenge na kosala mosala na biso emonani nanu te. Nakanisi bamama na batata, soko tokozali nde solo bana papa Simon Kimbangu, tozali komibongisa, tozali komilengela. Programme yango ndenge yango ezali oyo tosi topesi, oyo ezali kaka soko ndenge nini, mais programme ndenge tosalaka matei na biso na mokolo mayenga, ndenge wana mokolo wana bajeune bakosenga bolimbisi, ndenge nini biso batata na bamama tokozala vis-à-vis na bana na biso, e ndenge wana mokolo wana mpe bamama bakosenga bolimbisi epai ya bana na epai ya batata, ndenge nini biso tokozalela bajeune, ndenge nini bakozalela, ainsi de suite. Wana nde tozali kobongisa. Bamama, batata, toyebi malamu ete mokumba wa yango epesamani kaka na yo moto pamba. Il faut osala démarrage. Na lobi na bino ete mingi bakolanda biso, mingi bakozala na biso elongo, kasi malamu nde yo moto ya ndako osi okanaka déjà na likambo, osi omesanaki yango abie. Malamu nde tozala ndenge mosusu lokola bato wana bakoya. Ah, improvisation eh, eh. Na biso improvisation ekozala te, pamba te nous sommes déjà avertis. Esika wana, bamwana, batata, nakanisi tosi tookani. Totia molende, tosala misala na biso. Makambo wana alobaki na mokolo wana yenga elekaki mpo na mondele wana. Eh bien, ya solo kasete esi eye, tokotala nanu yango. Bongo nayebi malamu nde réaction ekozala. Likambo mosusu nalingi kolobela, nalobilaki yango banda kala, napesaka bino nzela moto na motu akɔta na parti politique oyo elingi ye. Ngai naboyesaka motu te, natindaki mpe motu te nde kenda kuna, pamba te nasi nayibi ete tozali libre. Soko nakei soit na Bazaire, bazali na parti oyo bango bazali, eh bien ngai nake koboya te nde akenda kofinga moninga oyo, pamba te azalaka na parti na ye te. Kasi ndenge namoni nini epesi ngai mawa, soko toye awa, toye na culte ya Nzambe, ezali te soko tokei pembeni, tobandi kotongana, tobandi koloba makambo matali parti na biso, eh, eh. Wana pardon, batata. Pardon ba papa wana bolingi ko diviser lingomba na biso. Tokabwana? Tokabwana? Wana ezali mosala mwa Satana. Malamu nde tozala motu moko. Tobimi libanda, moto na motu akei esika ye asalelaka. Kasi ezali te nde tobanda koswanaka, tobandaka kokomana mikanda, tobanda kopesaka mateyi. Eh, eh, ezali dangereux. Wana ko diviser lingomba na biso. Biso tolingi nde tokabwana te, tozala un. Mpo ate mokolo wana eh, topesa eloko moko na Nzambe Tata na Nkolo Yesu na Elimo Santu. Ezali boye te? Eh? Kimbangisi oye! Donc esika wana ba papa, ba mama, nasengi na bino, bino ba tata bozali na ba parti, nasengi na bino unité. Likambo na bino soko bozali kuna esika na bino bosala ba discussion na bino kuna, mais soko bokumi awa solo tolakisa ete tozali uni na kati na ndako, pamba te namoni famille moko nakanisi baza na baparti misato, famille moko kasi namoni mokolo mosusu bango nyonso bazali esika moko. Baye koloba na ngai nde papa, ngai nazalaka na parti boyo, soko tozali kuna tokoyokanaka te, mais soko tokomi na ndako eh, eh, wana etali biso te, wana bango bato na mokili eh, kasi yo mwana na ndako. Donc banda lelo solo pardon, pardon, nasengi bino mokolo mosusu nakofukama na bino na esika wana. Vraiment toyingilisa makambo ya parti politique na kati na lingomba na biso te. Napesaka liberte, zala na yo esika nyonso to yo olingi, likambo te, me koboya moninga na yo te, kotiela ye nkaka te, lobanda koswanaka, lobandaka koloba na makambo oyo makoki te, eh, eh, ezali mabe. Bato oyo bayaka kotalaka biso ndenge makambo namonaki na journal mokolo wana orke oyo balobi, kasi moto wana asalaki yango azalaki na kati na ndako na yo te, na kati na ndako na ngai ndenge nini wana? Me ye mpe azalaka kimbangiso, ye moto apesi biso information wana, esali nga mpasi. Ekoki kosalama ndenge wana te, tokabwana te bana papa Simon Kimbangu, tokabwana te bana papa Simon Kimbangu, totambola elongo, tokanisa te ah, tika esika wana soko ah, esika sika tokanda kolobana la verité. Oui, soko bozali na bino esika moko, ntango bosalaka badiscussion na bino, ah, bosala etalage ya bino ndenge eh, kuna baposition bosi bozwa soko ndenge nini, kasi awa na kati na ngumba, pardon, tosololaka makambo wana te, tosalaka mpe propagande na biso na kati na ndako ya Nzambe te, ezali mabe. Nakanisi tosi toyokani esika wana, tomilengela, tomilengela. Soko eloko nazali kobunda nango na kati na ndako esili, nde ntango wana, ntango nakopesa bino yango ebe bato na bato na groupe na bango bazalaka bafaki, bazali na eloko na bango oyo bakotala. Ah, papa asengi biso boye, tala ndenge tokosala, tala ndenge tokosala, tala ndenge tokosala. Bakoreki ezala bajeteki, badirigeant, bamouvement nyonso tout, bato na bato bazali na eloko na bango oyo bakoki kotalela ndenge nini bakoki kotambola na eloko wana, mpo ate tozala na préparation ya kitoko. Bolingi soko bolingi te, Kondima na kosala ezalaka makambo mibale. Soko tondimi yango, antuka na kozala fier mokolo wana, soko nazali lisusu na nzutu, soko nzutu esi ekendaki na yango, me molimo ezali kaka na bino.